propos à l'examen, on est sur tout ça qui pour la moi. Donc, pour constater, moi, de l'autre belé, à part le courant, tu peux constater le sous l'effet, il y a l'ivresse. Donc, il y a de l'eau à ma casse sur la tu peux constater, à part le courant, qui sous l'effet de la drogue, les sous drogue. Oui. Princesse. Ouais, la fille, donc, n'est total examen sur donc tout, drogue, on a 4 donc la fille était amoureuse des drogues, c'est ça. Oh, mais la drogue, on se voit appuyer, on a ça, moi, c'est le bas, moi, ça me contact. Oh, mais la drogue, bon, c'est pas que ça fait un problème, moi, grave pété. Il y a moins provoqué, bah, bloc, on est belé. Voire même, donc, moi, on a un gars qui a fait. En tout cas, na sepeli moi na azane à bonne santé, à bien. Merci. À 3 mois. Donc, parce que ceux qui nous ont habité, baka ya bongo et bomagana moi na conseil na peso ba maman, donc nous ndé bozo ya boke ni na ndako. Bozo ngane en tout cas bote aza à l'aise. Bo ambier te na ba mamusu et kwa ambier cerveau. En tout cas, si tout mambo ya drogue, vous surveillez bien. Amela sous le coanaté. Papa n'est plus moi dans le côté. Le docteur hier, ça fait pas mon bali na bala, ça va mon bali na ndako. Ouais, c'est ça. Donc le bébé mon bali na c'est ça. Base à la cara qui me faut parce que na étant na zanango, na ndenge peut se tomber malade bongo, ba be kaka ko fana na. Voilà, et na mbali faut avant bien donc tu vas sur la bien. Yo pour menacer peut-être pour qu'il n'ait pas brutalité. Parce que ça enceinte, en plus il faut moi il faut battre là, il faut admettre malam. Sinon, il y a des gens en tout cas, moi nazane à bonne santé, na katali. Ndé to vérifier ma moi nyos. Ndé ga bo vanda na bien, si vous respectez nyos en tout cas au monde là, vous tiquez à kobotane pe calme. Merci beaucoup. C'est quoi toi les caca à la caisse? Ouais, bon les voir la caisse. C'est ça. Moi, on a un bien. Merci. Blago ba komi ko ya Congo fort. Banana wa. Ba wa américain tina mona ke na trash TV. Atara banzembo moko alata ka biloko ya mikebo ya ja star petit oyo. Taninga otalanga. Wana ile ke mo pepe biloko no. Abe azanga na trash TV. My name is Mama Musika. I comprendre très bien. Baka moindo branco a ebiri aibe petit is me is Mama Musika. You is night. You is night. Nani night. Tu dis quoi? Arrête de dire ça. Maman. Hein? Bien. Tu me connais? Hein? Tu me connais? Un peu français. Oh. Maman, nini? Makamnya sozo le bokasi na zo yo côté. Bando côté kia. Bando banda ki koloba. Au juste ozo luka nini? Piaka so Shakira de. Wazi Shakira da e mi maman. Comprenez mon émotion. Émotion no ezali. Sans trace, vimbi sama mwana. Hein? C'est pas grave. Namoni n'était américain, naomono penda lingala mopaya. Zoko fandi sana ya ba dictionnaire ya. Kola. Ya kaso Shakira. Kongo ezalishe makasi. Obi sambla penda soki ministre culture penda te mayele na eneti na hein? Obi ba otika na bango est. Ba diamant ba corta wana. Ba oba arpeza mbongo ya lele ki ba coltan ba manganèse ba cuivre beauté kaka ya pamba batia ngo kaka ona rompre victoire cha mona rompre victoire c'est ça ba idée ya Mais il est sur le vendre, il n'a évité vraiment. Au moins, c'est une année qui m'a bien minute. Comme déjà beaucoup de gens, madame Soussono na Hollande ngoti. Na ko bandelo bandali bandelité, tina nde beaucoup mobile na mwana ngabo. So yebe ki ozana ba vino yo ba drogue.
ozongo l'action on a moi na ngai ata yo moko moi na ngai aza moi ça moi mobalité maman na comprendre tes vies kasi vie na yo zali na yo komela ba drogue so teka na ba drogue mais na no drogue ozongo ko mo so pe moi na ngai nani amela drogue moi ndenge princesse ça on a makila na mo mbande ba zongo drogue na drogue maman princesse na drogue oui ndoto na kila na une ça drogue na drogue hein on ko zo vino ma na yebite toi les parquet la quoi na yebite na tikala au monde place princesse amela drogue te na tikala au monde ngakutu mkolo boy na yebita ndenge drogue ngo ezala te na yebi yango te siko yebisanga ke princesse makangi na drogue na nzoto na tikala au monde te voilà moninga donc na loba mingi te mais na mkolo nga na koloba nana mkolo nga na koloba devant ba parents na yo so bofani na oloba na benga na chauffeur zo na kende nana mkolo oloba na yebisu yo ndenge sana oyeba ndenge osisa likambo bo bandi yo wana ngene za som longwa na wana siko longwa kota na kati kendo ta princesse artiste non revenez tout le ballon le artiste bâti victoire non nalobi na sas ke moni art ko ba art te yo aussi art te na académie de beaux arts bikeko mona ka wana ba twa ba forme ya boyi ngande keko wa compliqué semble dinda ko kaka no bima maman qu'est-ce qui va pas y a ngai na ekoluka princesse yali camarade ya mwana na ngai wana komoni Aminata modi mwana na ngai wa orchestre awa wa bujuruka otage na bino est-ce que awiti Bagdad ezi Syrie wa orchestre kabato mwana wana bino butia bino boyebi c'est mwana mabe bino mobombi awa maman buju mwana na Aminata butia wa mwana ni d'ailleurs tant bomoni moto oyebi adresse na ye te bokobomba ye lelo soki akufeli bino ya minanelo 1m80 leta kotuna bino bokokende wape yo modele oyo mama kanga moto ye na ndako botuna ye mama olali mikolo mibale misato kojonge mpa na bino te bodwi botie ye awa siko bodwi elokwa nani kote kalate na bino ye ti jete ye apupolaka akobanga pembe na yo oyo te bomoni moto aya ozongisi Aminata te fula matete olonga bamasina laissez tomber bajelawa yo maman Aminata voilà na ye bolakisa mbwebisa Aminata aya tokende ngai moko na supporta na nga moko loze mondeke saza famille na ndima na ngai bon omoni ngai naloba adazo ozokolembaka mino na ete po ete mibale soki ezalaka misato nde asabwaka kala zaka baminato oloba mingi te mama oloba mingi olegala bakolo ya eze crédit mpona active na banque maloba nzambe apesinga so nasaleli yango ta otuna bino kasi sisima dernier eza nini mama tala kolongo olobaka te mpona nini onzambe ndako ya bato te ngai kireti mote ube natielaka ta kausi bieka bozomona kolini moko boye ayepa bato botongi ngai biloko wana grand-père akufa totongi te alobi ke wana problème ya motu mpo mabosala c'est pas normal père aki maman pour votre formation moto oluka aza te bakende na église Aminata aza te eka bablanke wana Aminata église non sérieux Aminata aza église bozoloba wana ya ngai te ye na église Aminata aso atakende bakende na église nani na mama kote ya jambe na mpo nga moko moboti na ye baloba nayebi te lokola ki église c'est bon maman église mbalasikoso na ndaka bato il faut quand même mwa bakoza mama église yango ya mama eza mama faut mwa balimite yaya bino botwa courage lokola baloba na bino mwana moke abetaka mbonda mokolo abinaka oyo asala mbonda nani ngai mokolo fais gaffe non oyebi selo mo mama moto aza ebale te yokana oyebi selo mama mutu aza liziba te mais soki avoyage bapepaka ye olakisi bilembo no ke ngai neg yo blanche
yango tobengana bino banoko bes bes Mais nana sotiki maman voli lolo kamwa yo baza potel Maman. Et pas de nature baby. Maman. oyebi nde nazwa kio osakila osakili Maman. Oh zoloka biso obi ozosala biso nini? ntango botalaka na tv bozalaka modi ofongolaka miso lokola bafale ya masuwa Si bino boyiba masuwa nde bino. Tika na yo. Bango te. Mutena na muna bino choma kelele ufana na pe. Surtout le bine pe mingi ba. Muna na chola la ngai. Na muna chola la ngai. Mala moi mama. na yaki mabe Moi na za te. ala nde na église Au revoir maman. Au revoir. influence pene ya babelis tobengana bino Kende mala moi mama. babelis aa na musée national na mongalie maikepo atelema okendaka o mama opesanga badifficulté koloba babawali yu nzoko anolingala facile mpe lisu makasi kisaka ye mobali nanga komba kolanda mobali nanga mpona ye tokobomana danse ya bangala oyebaki bamamisaza ngala tikana biloko ko nasala nyo tikana na biloko tikana ozo comprendre te pourquoi olokutebre nazo biso tikana biloko ntango toza na ndako il faut comprendre makambo ndenge ezoleka na ndako sikoma komtondo osala ezali na toilette eza na ndako te Aminata namoni ozo comprendre le hôtel franchement. Écoute Aminata na biso le moko omoni solo bakena simbaka Non. Omoni cette fois-ci na lingi ba blague te. Omoni maman oyo azana kati ya ndako oyo na lingi même pas bêtise. Po ye moto asali nga nazala oyo nga nazalelo. Et en plus oyebi très bien que baleki ya princesse baza ama. Oh. Ngana ba oto za répondre. Ah, question tout nanga ngwana. Mais oyiba mbala ya na bango. Obalane. Oh, je vais bota ko broli ba ju princesse batia la souka. Aminata. Il faut on va nous tenir ensemble. Oh, écoute-moi. C'est quoi ça? Hein? Donc yo komi penga so na oloba o répondre ngapi. Ozo katela penga. Na comprendre intimidation tu vois. Intimidation me point. Aminata. Hein? Omoni yo les jours ngana ko simba yo na nzoto. Osimba na nzoto simba na. Wana répondre ngabonga. Kwa yote. Oh, c'est du bon. Ça va? Oui, ça va. Oh, on s'en a pas combien? Nous sommes en train de Bouchuka, Naï, nous sommes en train de nous avons un passeport. Écoute, il a visé les États-Unis. Fait vers tant que c'est ma visa, nous sommes en ambassade, nous sommes en peu sous cap. Ma visa, on a facilité. On a fait les États-Unis, nous sommes qui chassent. Mais là, on a comprendre tes autres fonctionnaires sur le temps. Clim. Ouais. Il faut bien ingénieur. Dans sous courant. Ah, ma pousse en manille. Dans la chambre. Vous avez beau, hein. Qu'est-ce que c'est ça? Ah, les gens me disent ça. Il y a un peu de gars Merci, maman. Me dis ça sur moi. Du bonheur. Merci. Tu parles bien. Ça se voit que son personne t'oublie, c'est encore oh là là. Ah, merci. Merci. Tu peux me faire un bisou, s'il te plaît? Moi? Juste ici. Il y a des temps encore. Ah, ok. Pas de problème. Oh, qui me pointe? Hein? Surtout que c'est mis au Boissane. Ça peut jamais se faire. Tu es l'ami à ma grande sœur. Essaye, on a un ami. Respecte-toi. Surtout ça, c'est parce que grande sœur est malade. Donc respecte-toi. Donc je suis pas là pour ça. Non, oui, c'est mon beau-frère. Nous avons un je sais pas 42, 45, ça. Je suis pas là pour ça. Merci. Non, c'est mon beau-frère. Je suis déçu. Jamais.
Laisse que ton Esprit Saint nous assiste en ce moment au nom de Jésus. Amen. Amen, papa. Maman, abonne. Malamu te so mona bengi yo pour faire le voyage à Bruxelles de malamu te na kuti mwana za bien te avant na ya boye na teki na bomba shike na yebi voyage au Salvador. Papa chaque fois na lota ka mwana na ngai princesse Ibala na ina porte chambre na ye moi si moi telemaka wana na yebaka te moi sango azaka nani ayaka ka wana telemaka wana chaque fois na bengaka pe mwana moi bengi mwana nazo lotela yo malamu te. Non, l'autre, chaque fois, vous allez moi si mon con ndaku, auto emilo kana porte chambre. Au moins, il y a une mobile nommé na porte chambre na bino. Moi, c'est ça, on a la porte chambre. Auto maman, tout ça, biso bien. Mais na yeba kate ke moi na ngai azalaka na muninga mo bafanda na na ndaku na. Ndé na yeku ba yeku benga ngake moi na kangama ki na courant na ye ton na ye awa. Na ba examen ba yeku sala ye. Akangama na courant mais quoi comme déjà à l'hôpital, faut qu'il va sala examen général. Papa chose grave ba écoute moi na ngai na drogue na kati nzoto. C'est vrai. Oui. Ba kuche na drogue na kati nzoto, drogue comme si le la Turquie comme Taliboma. Bon. Eh, mais na ndé na bi vie moi na nga atika comme la drogue atam ko monter. Nous suis battu comme on tu Nous allons prier, mais je vais te dire une chose. Nous allons beaucoup plus dans les cambo bandaki nango ya ndoto. Tu sais, dans le livre de Job, chapitre 33, versets 14 à 15. Dieu est le bailo comme est très capital. Abi nzamba lobela biso na balolenge ebele. Dieu nous parle tantôt d'une manière ou d'une autre. Mais nous les humains, on y prend point garde. Pourquoi? Tori bakate ke ndoto za kalanga nzambe. Nzamba zotalisa biso. So ke na 15 omona bazo signifier ndeni nzamba zo loba par des songes et c'est au moment où moto alali pongi ndeni nzamba yeko lobela. Pourquoi Dieu parle? C'est pour avertir l'homme à dévancer, à comprendre peut-être les kamoni et kokoko. Est-ce que ndoto ngo on identifier que longi ya moto moi c'est télémélié wana kana porte atanga moko susuli comme ko bangisa ngai. C'est un combat. Le diaboliser c'est un combat. Oui, télémi. Oui, bi mabala wa bongisa ngomi. Diabelinga ka unité, diabelinga la séparation. Alors, moi je vais te demander ceci. Vous allez maman ou na markanga ina ba action na yo na kati église. O makanga na kondima na yo pe na ndemo yakana na ndako na nzamba. Ngai obosora ngeza bu. Oya na moi. Oye na mbali na ye. Oye obi ana ami moko vient avec aussi parce que toujours bon déjà les commandants toujours bon de là. Il faut que mutu nyonso za na kati ya ndako wana aya tout bon de l'ensemble, tout est ce qui se passe là-bas. Ouais, il faut venir à l'église. Nous avons vu notre pendant l'église, je priais, nous avons un intercesseur, tout bon de l'ensemble, donc nous avons révélé tout ça maintenant clairement, parce que ce qui nous avait à bomber peut-être le bon, c'est pas dans bomber l'unité, parce qu'il y a un ange église. Moi, je suis son serviteur, je suis un homme mis à part. Achanga wana pour la musala na ye. Alors maman Thérèse na yango ne te décourage pas, garde ta foi, hein, batte la ka kondima na yo ko isa kondima te. Et c'est que on va prier Dieu et nzambo alingi biso a hotelema afin de renverser les âmes de l'Église. Hein? Père de gloire, j'ai prié pour ta servante, cette fille d'Abraham. Azana kosa kimia, azana kosa consolation. Sera minata. Zenda kwa papa na yote. Mtamboka mtamboya yo azate. On se leka kala. Ah, oublie ça, Ça oui là. Bon, importance, maman, Thérèse est tout sur la mission. Oui, papa. Tout sur la mission. Bon, importance, il y a peut-être aussi qui était importance à vous. Maman, elle est parce que
maman na présenter bandeko mobali na zali yo mpe motu avec bandeko na ye papa bafanda bande na yo Vous êtes ensemble, donc. On va dans 5 mois, papa, combien de mois dans 5 mois? Mais il faut soutenir. La Bible dit ceux qui sont forts doivent soutenir ceux qui sont forts. Ah, ça, mon ingénieur, nayo. Donc, on se. Tout à fait. Maman, c'est tout ça. Papa. Ah, c'est beaucoup mis ensemble parce que Zambo. Non, tu n'as pas de non, donc, nous ensemble dans le moment que. Au moins, c'est la princesse. C'est la princesse. Ah, d'accord. Voilà, prends une pièce. Non, ça c'était pourquoi? Ah, je vais me taper na yo. Bébé. Oh. Parce que la famille, monsieur, c'est la relation de la vie. Des personnes autofans. Si Dieu ne t'a pas encore révélé la personne à qui, mon Israël, Abi libota oyo amina contre bango pourquoi? Parce que bazou ça la relation, bazou nouer la relation sans pour autant me consulter. Donc ko s'engager, ko s'attacher na batu oyo bango ba yebité et même li bango mabe. Alléluia. Amen. Et voilà pourquoi Nzamba a qui contre nous. Donc ce que Nzamba a révélé la personne à qui ozo fan na yenda il faut faire très attention. Avant tout, pour s'engager quelque part, il faut prier Dieu, demander la volonté du Seigneur. Vous comprenez? Tu m'as tué dans la musique, tu m'as tué dans la famille, tu m'as tué dans la baninga, tu m'as tué dans la famille, tu m'as tué dans la péné dans la. Amen. Amen. Et voilà, le jour où on était avec les intercesseurs, maman nous mis ensemble parce que ce que Dieu a fait dans la vie de ta fille, maman nous met sur le terrain. Les filles, vous savez quoi? Nous avons telle fidélité dans nous rôle de la carrière. Nous avons un sacrifice là, un monde offrande là, un monde maïs nous sur là. Ozo bimisa pona mwana bino na kiti ndenge alobaki na kiti pona kokambola Israël na mboka égyptien ndenge moko bino na kiti na famille ya Maman Thérèse pour délivrer sa fille entre les mains. Amen, amen. Amen. Alors nous allons prier, je sais que le Saint-Esprit ne ment pas, c'est lui notre ami fidèle. Nous sommes pas la plus sur la vie, il est avantageux que je m'en aille. Lorsque je serai m'en aller, je prendrai le Saint-Esprit de faire la vie. Et le Saint-Esprit nous fait toutes choses. Ils ont combattu nos pas nous amener. Ils ont toujours révélé. Amen. Ça va au moment où on est passé par la main au moment. Amen. Nous allons prier. Oui, viens, on va prier.
Je prie, Seigneur, pour cette sœur. Alléluia. Alléluia. Merci. Yahweh Zame, merci. Tangola. Bikisa. Yahweh Zame, Bibisa, Nilo. Wezaka Tamina. Etamale. Napele Nilo Zame. Ikete Moto Nilo Zame. Totumba. Kisana Tosamolini. Wezaka Tinisika. Lima. Sors. Au nom de Jésus. Sors. Donc, ne pleure pas, ma fille, ne pleure pas. Ne pleure pas. Amen. Alléluia. Vous mettez le soutien. C'est un peu comme au plus l'union sociale et les cas l'union sociale au sein parce que les ambalingaires pour le Louis a confirmé des défenses Amen. Il est venu pour nous racheter. Il est venu nous racheter plutôt. Il est pour nous quand on a vu sur le pays l'esprit du Seigneur est sur nous parce que Dieu m'a envoyé pour libérer les captifs, pour annoncer la loi de Dieu. Amen. Est-ce que tu as quelque chose à dire, ma sœur? Ne pleure pas. Non, ça va? Ne pleure pas, ma fille. Allez, parle. Tu veux parler? Allez, va. Non, ça n'a pas. Princesse. Papa, je ne sais pas, maman, princesse. La princesse m'a fait bêler. Pendant qu'il y a berger à un autre, la manière qu'on trouve princesse. On a tiré la table comme il m'a l'emballé. C'était trop de moi. La pongine, nous sommes allés pour la maison de l'autre, on a dit le corps. Politika na boli na boli mana ke mana moto kana kwa sababu na hapo kuna pesa boli na kibanda na kimya na mama tu pasala meso bacha kwa mabemo pesa za kama kupala tukana mama sio kimya na kumbuka hizo makampani za menamba na yeye Papa não vai trabalhar. Não, fica aqui minha filha está com dúvida. Não. Eu não sei que é uma pena. Eu sei que é uma pena que eu vou estar na minha foto do olho. Mas não para você que para não vai Papa, vai dar uma zarana se levando. Ok. Amor, vem aí, pode me ser um problema. Eu estava pensando aqui na tia aqui. Ela me comigo. Na puxeira aí. Na sua foto, na como merece para foto na mão. Ele que me passa de bola,
ezalaki oninga mabe bafutama nyonso to oyo azambe Kalisa Mabete. Non, Dieu n'a pas permis. Dieu n'a pas permis. L'alcamouflage se trouve. Maman, l'alcamouflage se trouve. Dieu n'a pas permis que moi. Mais elle qui caché, Dieu n'a pas permis, maman. Oui, on va côté dans cas où il y a beaucoup de gens sous terre. Mais Dieu n'a pas voulu que ta fille accouche. Mais Dieu a voulu révéler où il qui caché. Et c'était aussi, passage naïe, pas la vie, c'était aussi un moyen. Nous avons pas dans la salle à Banzela, nous avons des habitudes. Ma pensée, nous avons des habitudes. Mais nous pensons autrement, nous n'avons pas pensé autrement. Quand les Canadiens, il y a un seul qui est à la défense. Alléluia. Vous devez comprendre ça. Pour moi, ma maman, tout ce qu'elle a fait à hasarder. Quand les Canadiens, tu vois, les Canadiens, peut-être, elle allait déambuler à Osalaga, crime naïf, maman bénaïf. Quand il y avait l'autre côté, nous avons compris, le message est sorti, qu'elle était innocente. C'est sa maman, et ça va réclamer. Non, il faut plus pleurer, princesse, pardon. Accepte d'abord les paroles. Accepte d'abord les paroles. Attends, accepte d'abord les paroles. Tu acceptes d'abord les paroles. Tu es dans la maison de Dieu. Ceux qui ont vu Moussa de Salamara de Koulos, et Kobi de Zoroba, Alata, Mabena Biso, Massoum la Biso, les châtiments qui nous donnent la paix, il y a un million de choses. C'est une occasion aussi, nous sert de lire le parcours de sens culinaire. Moi, je ne veux pas avoir de problème avec elle. Parce que je n'ai pas la pensée sur la problème. Alors, on a fait le Seigneur. Pasteur, on a peine à pardon devant tout le monde. Oui, vas-y. Nous sommes au sein des acquis volonté dans la tête. Les acquis parce que mes parents sont toujours mal à l'aise. Que bazana posa bakoko. Bazana posa ba mona pe bana ngai. Alors que princesse Penanda ko ana uzwa zemite. Na ebité mvutumadi ne kotela ngai pona bimana Aminata. Mama bodi bisangai ezali foti na ngai te. Ezaki ke nazaki d'intoxiqué par ba parents na ngai. Que bazana chaque fois ba na ukangela ka bazana posa ba mona bakoko. Princesse Nanda ko ana obotate ana ozopizemite. Totambo na hôpital babi tozala problème te meseme banda oyate. Nakatsendi yesu nakili banda na mwana okenda mikosaki. En tout cas pasteur bolimbisa ngai. Moyo zanzambite. Uzanzambite. Bapara ba yeku kwa mwana tamba mwana ozu. Faba lukilo na musala enfant, ba lukilo mwasa kobala, ba peso ndako, api ba bino papa kemi kubota. Tant de ressources ça m'aide à ça. Au bal voilà trop jeune. Moi c'est un minga ça c'est. Tant que n'est pas médecin, ba bloquer sur ba drogue, ba PC et c'est avortement. Minga ça c'est bien on a retard à 3 mois. Médecin PC ba résultat na yi. Parce que ça c'est précise. Quand des ressources ça ça. C'est différent. Moi chérie, raconte-moi s'il te plaît. Merci beaucoup papa. Nadubi mbongo ya nikinga shene ya kamati yako. Mosheka. Oh, naza kutula yote bongo naza kuduba. Naza kuduba mbongo ya nikinga shene na jwangu.
Qui est derrière toi? Ukomi le kula mama mwilu boy ndengini. Eh moka bi Michel longi ya joli swala. Ya swala mwana kimanda. Papa, yambana papa. Na juye be pena bien. Mama ele kana uboya tata. Jwa iti wana opesa bato baba. Moto kutu bato te. Nganda pesika meba ene yibo. Tetia kiritiko. Yo keke kuzela yena nume matana libande bongo soki asirisi makambo bongo bukeli. Yo mde pale utemi ngomba ebonini. Yo pale na yo. Yo pale nani? Papa. Pale nani? To bane ko luki to moni ayi papa tiko ya maye. Vraiment. Yo ça va faire yo ma sans esprit. Papa na beta to na bango parce que ko sima nzelo kende te na ba discours. Lima ko. Na beta to na passer na sima na bango na ko profite. Lima. C'est comment on mpaya? Papa na mama na yo. Obama. Obete no kumokwa. Yo kana no mopaya yao ila tani kamba ina ngote mbala moko lo bala likambo lino. Yesu sima nzela kende na yo. Yo to kola kisana ni nzela kokota yo pe mu kambo lino ona balobi lo kambo akumbo alushaki nzilo. Mama mo. Moi je kitamba. Mais moi changana. C'est la chanter ro tambala. Mama. Makambo jali. Mana ebi makambo yo yeli wana mena ko peso biographie ya moto yo yeli wana zali mwana na ngai mwana ngana liboso na bote na bolenge na ngai nyonso pena ndumo mona Aminata wana Aminata na bukoli na botenese nyonso tata na yi Aminata makamba tsali ngai okuza na idete na kenda ko luke ba kamalale na ikuna princesse na ke ko luke ba princesse bina ngai te no akina prier ngabi Aminata na prier kuna na prier Aminata ko boma bato kuna na kati na prier pona ni Aminata ke na prier azali mwana na ngana bote Aminata ko kofana na ite to pass Aminata to ko fara na yete mama ndenge na yebio na ah peta mso Aminata pa ki maka balo bano po moi c'est le baraboité mais la soui mama ngana ko tika Aminata sema kambo nini papa Aminata mwana bino yo ndaka bomilanga mwana pona libala na ye moko wana ba vocal na eti yebira sa bota ba akezo ba acapella ata ba biloko wana Aminata te biloko ya nouveauté est-ce que mo se kokoki kukanga munoko yo chidi tibonga moziki erezi alobi na ngai mama moseka ye luka nano njambe nga na bina kuluka njambe na ndenge nini Aminata ke na église ke ko sere frère na bato na église kuna libala na bango ekufi babe makamoto na boy na église mama potie makasi nga moko na memba na ngai ndenge balobaka mi nzokale makamina na loba na okata ko loba te mama problème izali ya omoni kulande te kulande ete omoni ye azali famille moko na liliseme ko mwana muyanji donc bazali presque bizali limoko kulanda ve nde na seki mo introduction pour Aminata développer bana biso nde bayoka kati Aminata ya na ndako ya mwana nga muninga na fandisi chaque butu Aminata azola mwana nga drogue achela kaine biloko Aminata na mwana na mobile mwana nga na ndako na ye ebomi tina suka Aminata bengi ba technicien ba baby si courant mwana nga kangam na courant donc mwana nga ngaka kufa likolo Aminata Aminata to memi na prière to ke na biso papa somo na biso ya osakana te na bengu tu ba mama leki ya princesse ba madombi ya kuna basana poto ba kamwe ke camarade aya ko bomba muninga likolo ya mobali na ye moko donc yena mobali ba yoka basana ba chose grave mwana nga kufa pesa kina mukumba na ye Aminata zo mukumba pe na kacha ndaku ya mwana na nga nda sabu mukumbe longwaki ya mobali ya mwana nda sabu ya semina ye alo elongwaki papa to ko mema Aminata na église mama ya Aminata njoka kosela kama mama babutu mususu papa moko zemi Aminata azaka mwana ya papa na comprendre te bandila obile moko ba Mary na yo luka kwa likolo ukota muzindu tu te so yoza ndoko Aminata ngano ko ne ko Aminata batu na ta biographie mama aboni beko uje poli boyi ni yenda tie poli otomona makabatula ba Aminata kwa na église kwa na église papa wana oyo bakena ko koloba na likambo nini mama soki Aminata lobi non akukoloba biloko ya boy te yani nebite po Aminata na kati na ye azotanga papa mo azoba ngai
maman na minata moseka moseka nde na moseka yeyo taba mabanga tina prier kubwaka ngali banga esprit luba na yo mama nga moseka zoka semi na yepa mutu mususu aye kokosa yango so papa richesse so papa nani tanga koseli ngai biloko na nga zo so mesa minata nga muna kota na nzoto minata na 25 minata nda minata makamso salaka bona mfute pona zakina kindokia makasi siko nde ya minata salaka boisaka ite papa akomi kosambela bo bandula nde pena pia tandenge asalaka dia créer na l'église ezaka minata te milimo mabia nde tambusaka bien kasi abebisa libala bato ya église dia créer bango christian ndenge tuyokaka koma kine église akende kikukanisa libala abebisa yesu libala azwi frère wana amelisie drogue atiki bolumbu papa kangie ba photo atindeli mwasi na ye mama nangaye mama mwana yo jali ndoki mwaye te papa na papa ngana ya vekitina mama amina saba dega te papa mwa mama mama ngana garda likambo yopona mona so na beti yango ba pression père za nango ekoflamme ngasi ya minata kotela ngana studio na nga wana akotela nga papa na soutien kaka ne suis na boxer donc les mots na sur bête non papa pas dans la chocho donc on a gardé papa dans le qui au tenga papa bon makela bisama telu chamba pale ngeza telu chamba pale ngeza Santano mama na eko tika so nazaki mama mabe na kwa kotika na polisi yo soja mama ya nani na mama ya princesse oh mwana uya ndaka bomba kwa la mama ya princesse so nazaki mama mabe bakate mwana wana ne yebi ye batanga ne ye mabanga na ya bote mobali oyo yozo okosala ka isembi matoni ubongo te asa ona bandi wende ya baka kiyote sika mobali oyo okosala ka isembi azolo barakati ya minata ala barakati ya minata nga papa so papa ona mama yo pebi yo okosala ka bana mboko Alphonse papa papa nga ekina nga kotika bloka mwana mama mais zonga na parce que muto change na été il a changé on te met télécopie pas pire nga na poto kona ona boma na pe télécopie que non neza boye c'est na ngapa na biki ako changer mais bloka boy ako sa bloka tina kata na kata famille ya kola boma c'est bien bloka wana allez c'est mon tour allez papa maman merci maman okoki maman ça tête pour moi ça tête pour moi moi ça autour maman santé ça maladie mais avec Fanny eloko nyango otuna ka ba adresse ni mama ni nyango posa nango dia sabira affecté ngona sa soki yete ni masi na la police azaki motema po inga bomilanga mo la police merci papa tena motema penda mama Maria jambe abatila yo mone choko yo yakate ngambele na yebi pe ba vérité biso te confiance en déconner oyeba ngana zali mobali na merci na baba essence yo yena ngo ko sopa na ndako yo kanisa ki ozobo mama te awa moto to bomi yango de ça c'est ça na ngo lo te awa te mère te voilà mon habillé tena na ngo mais no pelo tia dala akusipa yo mbata mais on sait ali tika naza kubokula batoke naza kubokula bandoki donc bilo buza batu moko boyi bukoki pe kutiela nga poisson na butu ndengi yaza kutiela ba mibali poisson moseka mwana oyo azali textuellement mabisaleli na yo mwana oyo alandi bisaleli na yo uza mwasi mabe masoko ya liseli na nga il faut na yeba vérité soki na yebi vérité te na ngutulika il faut te nazo panjani ase baba na kisasa na panja na ngani ase asabu na ngo ninga na ri mwasi mabe moseko ya ri mabe bolenge na ngai nazo ka jemi babeteke nga tere bachaka misato na kangelo ngia moko siko moto atia semi na ye bate
moto atangi kombo wana jaka koputela na nsima na biso alaka na mbongo mingi adalagaka ngai tokende nobembala moko nde na bambela ejemi wana esika toke nopitala efale ejemi ezala ya 2 mois ezalaki ya 3 mois na ndambo ya amangani ntango amangani nake kopunda ye na bajuji ya lepoke ezalaka na zone bajandarme babete tate wane babotola ye mbongo na ye alaka nango mpo na bokolo jemi oyo atikaki nga nzoka eyalaka ya ye te na mpasi wana asaka akota bonga aloba akoki koloba nga nalobaka ete nango nefete nzoka nzete soki ekwei mokolo wana ebimisaka mayebo mokolo wana te nzoka ofili ya mezi mayebo ezobima tala ndenge ebimisi biloko oyo nayebaki te mwana yango akoyala boye nzoka nde bilakeli wana elandi aminata nga nakoselaka moto angani jemi mpo na mbongo bisa ngai okende wapi na kisasa yo mama papa bon yebi ete zira kanga na munoko na kuzipula yo mbate ya bibale yango oyo zira bible elobi tubela maswaku ado limbisa ngai oyo nazoloba soki ozwa esika na motema na olimbisa ngai nani na edo nani oza kuluba nani na de nani na edo nani na edo nani asali ni apaleli mokongo oyo azalaka koya na mituka na malinga wana esika azalaka kosomba makala asimbisaka nga saki ne ya mbongo nde alobi na nga oyo ata mbala moko nga nalobi ezalaka nango mpe na trace te ntango toke nzoka tikaka bilembo ngai te mama nga aza ya papa yo nga naza ya papa ngai pardon mama yo nga naza ya papa Zunga nani boy nini za kulakisa kozali ya ngao tata mutamoni kana bafasi tukopana deja oza kolimbisa ngai nasali yo moseka tala omoni ndenge naza kusaka boy na pasi oyo ngai namoni ya kokendaka kosala na ona trap wana na boku na bana oyo edo oyo abengani ndekule yawo aza kulubaka ye aza mwana fami te omebonga yo yali muye ai héritier nabetaka ntona banaza héritier doti badonna na héritier nengai oyende tata ni atia bokungu ikela bon papa nayebisaka héritier ngai toso batika teka mutukana bango bazosiama ocomprendre héritier za ngai makilona mosungombe moseka bokungu moseka bibelobi moseka solo ekosikola yo donc ndenge na bokuli bana oyo mwana nanga kaka ye basacrifice nyonso nasali mwana nanga ye edo akupa na ye yo moni lifuta efufuta ngai yango oyo ozala ngai na ndako ozokende kotriche yazalaki foxi to ezalaki mwana kotindikila yo papa ya edo asimisaka nga saki ya mbongo yo moko tala deva mbongo faible nde alobi na ok problème te mais moseka eloko na koluba na yo na yo na mwana na yo na oyo wana oza koluba edo emalheurese makuta voyage epo soki edo yango azalaki aboyaki koluba na ye na bino avoyage soki azalaki awa na kisasa awa bolingi bokangamisaka na yo na ye wana lokende papa bosana ngai na vi na yo okende za mobali na yo ngai bosana ke osala mpe nzela moko boye na mwana mobali moko boye bosana moni na ndako oyo nabengani bino te na lupango napesi bino chambre ya nsima mpona yo ozongi awa tozala bongo na soki problème akulia na kosalela bino mais en tout cas poana ngai naza mobali na yo
bosana ozali mwasi mabe ozali mwasi otongaka te papa kasi lokola babingi hérité naza koyoka tension longwana na pe papa lokola babingi naza hérité teka likonga na ke na poto comme ça tana kombo na poto nabengisi yo nakosipula yo bata pamba ozaka na mwana moko bota papa kaka mwana moko nakosipula yo bata yo lokola osala mayele kibumoto te continue ngwapo boye kosala biloko wana kotia shushu bitambi awa te shukede wana lukende donc ti edo abeta tolo na kati ya lipango ayosiama nayebi so yo soki provenance no eza awa Ah bon? Moi, bongo sika bango mtana yaki te sika kotambola yango bete ngongolo Bagenda église. lozamba yango mekana nyonso Ba mikolo baza mikolo bana église. bato banda be kuna Bana prière kuna église donc. ngai nakaneliaki te soki bakei bakendaka bajongaka yango wana bonle abengi ngai te mama lelo tokojonga abengi so lelo bazonga ye abengaki ngai te ngo bazonga ata bazalaka kuna na prière depuis bakenda bazonga te na bazonga mokolo mabonde na bango esila ngai nayebisaki tata video ete nakei kotala bokilo mpo lelo nde bato ozala na ndako biso toyebi makambo wana te biso toyebi ke baovanda na église mokolo baoya babengi biso mpe te bayebisi biso elo te bolikutu bakamani baluke ya Ronald Boma na Beni Deni bazoya kolukaka ya masema mpe bana prière tata mama boni koseka boni mabilo ngai awa obelokani te mona na ngai mama eyeli yango ya kosimba bolisusu nini abela kasi mobike mokautaki na maladi nde paster abaki afana na konalandela ye so bozotuna bongo ndeni ata yo jeseka biso ebeki foko makasi akomanika makasi o frère yo lokola ndeko na biso mama camarade moi mama yo zobosa mingi mama nasepeli mama ngai naumeli awa te naumeli awa alobi na ya kotoka dino mpona nayebaki te kozala na ndako moninga omoni karili manesa oyo ya Londres oyo ya Londres abengi nalobi na ye te mwasi ya banli kuna jo abelama ye te maladi mama c'est vrai mama yo mona ye ngai nakokoze na ye nalobi te ngai nakokende kuna mpe yaya dina alubo ndeko ya Yves Lubamba oyo azalaka na Paris dina alubo alobi te zala kuti moto soki obali okomi mokolo mosi nazo obela yo kolela te mpona ngai nazala na bandeko mingi kasi ye nde azalaka ntango mosusu libota alingi kokoma na famille te batosunga ye mpona mosika babengaki mama omoni alfi nde tozali ngai nde naboti bana nanga misato yo nde oboti baoyo yo na baleki na ye to bato oriente bango tolakisa bango nzela ya kotambola so baderaye ya faute na biso baparent batindaka motu na eloko ya makasi te ake kokwea na libulu eza molai ya mai yaya akitaki ezolanga kopo edindi na kati ya mai wana moto akodinda noa yake ya kufi wana ndokiti ndoki kasi oza ndoki ya makanisi te mama tikanga nazofinga yo te tika nazosola baparent mais nasepelaki mingi so ye papa azalaki mama oboti mwana ya mobali akolibo mobali mingi ozotinda ye na biloko oyo eza posa na ye te oyo koki kobongisa ye lelo na lobi ozangi ye pe boni azalaki bato otangi banani ba Yves bamama nani boye na Londres banini boyisaki basunga broni te boni oyo mokolo ya liboso na mona broni na sepeli ekuta bana mwana nga mais bomama ata bango bali balinganaki na tiki basala nazwi mosala na pesi nazwi ndako oyaka na pesi mama yo nde ozongisimo esa broni ya bana mwasi mosusu po abota mwana po mwana nga obota te
makambo eza koleka wa te ngai mona soki alingi moto na ye ngai napekisa opekisaki broni aboya yeotalingi mosi na ye mo aboya ye eza te yango kasi aboya mosi na ye oyo ezalaki te mais botindaki broni aboya mosi te aluka nde mosi mosusu abala mosi mosusu kana mbongo ya princesse sikoyo mbandango tunanga bole azwaki ye wapi tala kati ya ndako ndozo yo okuta bokilo no tamso lembi nsoto tamso boye tamso boye bazali kodrogelenga mona butu nyonso bango mibale libala wana princesse alali okwa azoba na salon bango bakota na chambre princesse bango basa so princesse ni na évité nani oyo moi so camarade on a princesse Aminata njoka princesse na ndako akoma ikofana na mninga moko bo Aminata Maman, solo ta bandoto no yebi solo lota mabe. Chaka tembe. Ilokota lokota ba camarade. Na bekisa ki na biseti ka ya fanda na etika na vie na alinge koyoka te. Alinge koyoka te. Je me souviens encore jour mon Aminata. Na ya nakuta beau frère na sœur Aminata ba fanda. Mais la façon dont ba fanda ga ba oui balé na salon c'est pas ça maman. Yo que si ça non ma so. Maman aza mo la ibo monene boye. Oh na mona ga bino na jando. Oh, mama kaye na mosi wana. Mama yo kaisa kobeka. Zela na sisa lisolo te mama na sisi na note. Ti ba benga ki obokilo na wakanga mina courant boy na boy. Nda mineta nda benga ki batu ba ko bebisa courant ba bo mama na ngai. Tala makao mwana no mobali sena kata ndako na ngai. Tala makao mwana no mobali nda bomisela nga mwana. Fidèle makambo ya jolu kela nabe mona tata na bango te likambo te sikozo mona mama tango zo sala bongo na kati ya ndako yo mwana mwaso na pe Aminata koma ina zemi ya brandi koma ya zemi ya brandi kaka na kati ya ndako yo zemi yango pe nzambe loko akoyaki zemi elongwe mais sikoyo tango yo tindaki akende kolukaluka libanda ke kosala bobili bozaki nzambe te na papa vidéo bokinono ndenge azala naza mokumba 3 mois ndenge nini mwana mosi na fandi naza mokumba 3 mois wana nzambe te tala ndenge mai ya soni esopana elola makolo nzambe likambo nini oyo ngai naza monti nakoki kotinda monaadolinanga nga tokomobima na ye na mobali na ye Aminata ndoki pendo ndoki na église fo mona ndenge akoyi milimo mabe ezobala kati ya Aminata Aminata drogam nani soki nani évangéliste na bango de l'église kuna diacre donc atiki mwana mobali ya bato bolumbu azuba photo atindi pa mwasi na ye baboma libala bato mais mwana mobali aleki funde pa passe libala na pe ebeba na moti aye awa pa bomina nga princesse abomi ete akende libala kuna pa boma libala bato ya diacre abomi te mama tozokota na mwana mwasi na Aminata na église Aminata alingi te azokima nzoka église asala buso baka yango wana maza ndoki il faut que papa le hasard histoire moko na vie na yo maman na ye banda ko sala depuis kala njambe papa wana siko to bala kata nzoto Aminata yo kindaki kokoma kuna na ba meka kango libanda te obe na ndako mais maman à part ça beau frère pas ça sérieux comment se fait-il na camarade papa c'est ozomona mutu mususu boyebi te bo tana na ndako boye ko cha demo na kati ya ndako komi kwa mvute bino bozala nyo ba innocent neti ngai boye noroba nini ya libala o process ali ngai nako sala na bokilo na ngai nako benga na yo te ozomona lokola ndenga na botise dibon nga na tiki bango mama na likaba qualité na ozue ka lokwa pe mwana na ngai batika na bana bango babokola zemi na bango bazana kimia musala ndenga za oke kusala usala ka bongo mutu kaona pesa ki epo tambola na ba course azana ngo kaka ndako pe na pesa bango bafanda na bango biso to okele biso mena bo biso de bin bola de kona en tout cas non sengo vraiment merci mingi na motema monene oza nango motema vraiment ya ba parents motema ba boti parce que so ba parents mususu ngé pa agir na ndenge moko merci ya yebi ki ezaki milio mabe ezaki ba envoûtement ndenge otoloba parce que master nanga bonli depuis tozala na ye na mambo tina ndenge tikoleka boye azaki même pas informé moi na ba maman et que se reproduire du sous-souté ça conséquence mon boye et pesi biso pe leçon na kati ngai maman merci beaucoup na mina lo bana yote merci mpo molimo agege oyo ezalaki na nzoto ya mwana mwasi mpe atieli ngai mwana na ngai gege soko mpona bato mosusu mwana limbisa ye eza te
ye nalingaki nabwaka boni libanda kasi yo oza motema malamu lokola mama Gode Nzanza oza mama Maria oza mama Mosantu limbisa mama Nzambe apesa yo moka koswa olonga na mesala na yo mpo namona na ano te bolamu oyo eleki mingi me bino mpe nde baboti biso mpe nde baboti tozokoriente bana mabe oyebaka nde mwana wuti ozwa eloko te boye na boye tika sala boye kende nango boye biso mpe tozokende na biso yo nde moto otika lokola profet de discipline akomi na jimi sika soko tobakaki ye libanda te so bobakaki libanda te so bozwaki kaka mwasi mosusu bole aboti nga nazwi biloko na wana mwana nanga botika na zelbasukana matokita obe merci nakokomisa epai ya tata mpe nakongangela tata mpona nini yo mobali otopesa ngai toyemaka te mwana ata mwasi mosusu yo sikoyo mpe na papa yo nde sikoyo na papa botika na bano fidelwa na ngai bokengela bango biso toza loba fidel